soki botali photo oya Pamela Chekola na kanisa bozomona na sima na ye neti akomi na maseke mbe akomi na masekete tina nini esalami bongo et tanke ye akosala mission na grâce temo pambate esinye wana bino moko bozomona ngo bien soki elingi koloba nini mpote ba papa ba mama bandeko mpote ba rando na ba randonnette mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mpote ba jeune garçon na ba jeune fille mpote bana mike na ba bébé mpote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, Pamela Chekola, n'émission, basali, na grâce temo. Titre nango yali, grâce temo, ayeko beta li solo, ya vina ye. Mais soki, olandi émission, e banderiti souka. Okomona, grâce temo, ayeko beta, vina yete, mais, bayeko tuna inde, makambu oyo, a vivra na Karine Mokonzi, soki ezala penza ya solo. Soki Karine Mokonzi a betaye. Soki ma maltetaye. Donc, batunye ma kambu kaka oyoyo, eko sala batu pasi, o eko sala batu, mutema pasi, neti Karine Mokonzi, a zwa grâce temo pona ko nyokola ye, pona ko itilize ye, pona ko sala ye, comme esclave. Alors, ye denga zawana, Pamela Chekola, a commis si grâce temo, le kola le kinaye ya papa moko, mama moko. Er nyoso ako benga ye le kinanga. Bongo kote sourire, aza kotea sourire vraiment, on dirait batu, ba betaki, punda moko bango mibale, siko yo bayebi si bango, punda nabino e gagne, boya kozwa mbongo. Alor ndenge azako sala bongo na kanisa ezali penza bazakaka kozongisa soki kolia li kelemba ya rando konte Karine Mokonzi. Pamba te Pamela Chekola. Alobike ayebi grâce temo bien, grâce temo pe ayebi ye bien. Ayebi be makambo eleka. Pe Pamela Chekola. Leloyo makambo eleka yazo kanisa. Bisoto monike ayebi yango. Ndenge bako solula na grâce temo. Menzoka makambu oyo aza koloba. Lokola lobi ayebi yango. Biso to yebike ayebele yango. Ndenge tango azalaki en bon terme na Karine Mokonzi. Ndenge aza kolobela. Pe ndenge aza kokanisa. Me ezanango na tina mokote. Emission oyo Pamela abimisi maseke. Na kanisa abimisi maseke po na kanda. Po Pamela. Ye penza azalaka na kanda na jalousie ya Karine Mokonzi na ndenge ya kosakana te. Surtout soko kanisi tango azako pesa Karine Mokonzi selo ye 2000 francs na salon wana. Amona kike Karine Mokonzi yo ndenge na pesye 10,000 francs ndenge zo nime boye. Azali mwana mwasi moko aninga landa ako maneti ngai nga na tanga na za journaliste. Ye azali na se, alor eko zalape bien, azalaka toujou na se nanga, azala peti nanga confiance, ayako zwaka ba 500 francs, ba 2000 francs. Me lo kola, tangwana yeba ki Karine Mokonzi te, a imagina ki kaka, toa ba nako mona Karine Mokonzi, me azako mone kaka leje na imagination na ye. Me banda kaka na Kongo wana, a mona ki YouTube zo ningana, ayako komprande ke, moi soyo, fi oyo na kutanaka, na pesa ki 2000 francs, azali o na kanisa kite. Alinga ara a pousa na pembe na Karine Mokonzi, pe koma iko pousa na, na ba tekniki o Karine Mokonzi aloba, aye la kaine ti mibali, pote aluka a dekouvrir sekre ya Karine Mokonzi, soke za nini, ndenga zo mata makasi bongo, pambate, yaza na posa,
azala toujours likolo ya Karine Mokonzi. Karine Mokonzi akozwa 2000 francs pa na ye. Asala tu aya apusana asala oye sengela sala. Mais azwa eloko mokote. Ayeba eloko mokote. Akomprana eloko mokote. Eloko ebota kaka na mutema ya Pamela Tshekola. Ezali jalousie na kanda. Boka nisateke Pamela Tshekola. Ayini Karine Mokonzi. Tango bakomi na poto na makambo eleki. Soki bolandi na badir na yemoko na malobelo bamaka. Na munoko na yemoko. Yemoko azula kisabinoke. Ayina Karine Mokonzi. Banda azako frekante Karine Mokonzi. Tango Karine Mokonzi amati. Banda ayako monage Karine Mokonzi. Azana puissance. Pe banda asala ki tu. Ayeba sekre na ye atikana ko yeba yangote. Alors esala ye pasi moko yako saganate. D'après ye a monaki ke ba klasa atangaki e kendaki pert on dire Karine Mokonzi mutayako bebi sa ba klasi ya atangaki. Musala ya salaka soki batu bazako tala bangote akanisi ye Karine Mokonzi mutu ayeko bebi sa yango yango bazo tala bangote bazo landakaka ye. Wana pe ba ide wane zalaka na ba jazz kavulu ba Vincent Chiluzi ba tebele o ba tangaki mwa muke musala yango. Alors sikoyo Pamela Tshekola, ndenga yambi grâce temu. Azako kosa ngana tu yebani, yoza leki nanga, ndenge kaka pazo pako la mafuta. Na batu nyoso bazo pusa na pembeni na ye, o bazaba jen, pote, ako kako sukula bango servo, menandimite ako koka. Pambate, ye ndenga zawana, ye ebongi asala kaka paya batu. Na basiti o ya kota ki, ebonga kia vanda kuna asala, bangonde ba pese formation ya YouTube. Ce qui m'a pesé formation, n'école pas ça à la télévision. La télévision, mon côté à Congo, a zoa, bazoa ina valeur, bachay na moussala, mais bazoa ina poste été, ba mona ya sala ka moussala, mon côté à Kitoko, yangwana chanza ba télévision. Ce qu'a chanza ba télévision, bokani sa teke, oh, ba ta télévision bazala ma be, mais foko yeba, yende moutou, a koka même pas, et loko ya tanga na kelasi. A koka te, yangwana chanza chanza. Siko nenga yaki na YouTube. Akanisa ki na YouTube. Awa na YouTube. Batwe bele bazaliawa. Batanga baklasi wanate. Yende muta kodondwa. Yango wana. Atikala kodondwa te. Foti nyonso. Tilelo. Achaka nguna Karine Mokonzi. Nyonso eyeliye na vi. Yazo changu na Karine Mokonzi. Bambongo baboti neba bebi sana klas. Azo changu na Karine Mokonzi. Lelo pe bino nyoso, bozo landango bie, bozo yoka, azako lobalisusu libala na ye, ndenge baboye, ezaka kana Karine Mokonzi. Ndenge moko nenga zawana, muko lako bungi sa sapatu, ako chango kaka na fukonti ya Karine Mokonzi. Soko abeti nguma, agunza mi, pantalona sime pasuki pa, ako chango kaka na konti ya Karine Mokonzi. Yangwana Pamela Tshekola, bomoni bisika kosale mission, na sima na ye, esali lokola maseke. Maseke wana ezali kaka pona kolakisa 666 ezalinde moko na bango eza Pamela Tshekola. Na sukisi awa botika la malamu e chao. Bonjour, bonjour Mama Olga Kabelo. Vraiment, thank you very much. Nzambe a pambola yo. Mwenyo sozo sala vwema oza moto malamu. Moto sa pesi ombongo gande no pa confiance. Ti eloko e kokoma nango peka. Vwema felicitasyo. Tala banda Belgique tia wa Australie. Osunginga vwema e tokos. Kona zana suki mbe na meki. Mwenye na mekate suki zana mutu. Sui na fungoli suki. Mama Bite kuteku Bite kuteku nde makambo. Onga Kabelo. Oye. Batika yo. Yo kaka. Mosusu azate. Original. Ezaka yo. Moko na kata Belgique. Tala ti Australia wa. Na Queensland de Townsville. Ende po mwasi zambi apambola yo. Yangwano bandela kabiso. Mateya. Badorasio. Oza mutu anzambe. Il faut na lukelo ba custom tokos bite kute kue ndema
kambo etala. Merci vraiment, merci maman Olga. Yonde, nanyango. Vite écoutez, de ma cambo. Eh, yaki yango, maman Olga. Vraiment, félicitations. Ouloulou, maman. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan, nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment. Je suis la chaîne de Topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandat à Ebos, et Ebos, et Ania, et Nanji. Donc, je suis en train de faire ya boss na biso jipe kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss c'est Jupekiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jupekiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandat à Ebos, et Ebos, il y a un rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à ya boss na biso jipe kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.